yo saka na vie okotili bango nani bokoma kobota na fonte batata mwasi mutu kuta luka mbonga zana bana ebele lokola yo te kopesa bakoma na mapona babatele bango bakolisa bango oyo ka ya filo mwima na ngao ya dudu oyo ya chan ya moseka okoyeba yo nga point soki nobota mwana mosusu na pesa komba pina voiture na yo okoyeba awa lola kuta ezanga bato mebimisa desordre mpo babwaka satana na se siko bongo place bato baze batie mutu na molimo na ye nete ça comprendre so ndenge tozawa nazobisa yo tout est permis koma likambo yango nazomona ke masanga ezotyanga na manka nazoprogresse te mais soki naza piaka nazongi normal soki nazwi mbongo ore nasala baoccupation kobomba nga mokomamona nga mutu na vi na baninga nazongi nomipesa na masanga ntango kozala piaka omoni mutu azolia fufu na ye okomi jalu pesanga ndambo akabaka te aleki ye moko or mbongo osombi masanga eleki mbongo asombi malewa stratégie ya vie tout le mokili monde entier tozwi front lokola siffle match boke non mi-temps tout le monde a parlé moi na bébé maman mi-temps balabala vide so deuxième mi-temps ce qui est aussi la solo nde tozongi na ba oyo batiaki fina maseki basoki bambongo babaye kobomba corona bimi brisque 4 biso tobatami na bandako tokodame badi ndenge nini changer système déjà deuxième mi-temps donc mukili biso tozabe yandro ya mukili mais biso to bakolo mukili te donc comprenez-moi façon okini dans le biso tozabe yandro ya mukili po nzamba sali biso na lilingi na ye ache biso awa mais biso tozaba bakolo na ngote mais pesi biso privilège ya kodondo na kati ya monde so ki pandemie na soki ye oui ekoko ya po mukili zana be convenient lola kuta ezanga bato mebimisa desordre po babwaka satana na se siko bongo place bato baze batie mutu na molimo na ye nete ça comprendre so ndenge tozawa nazobisa yo tout est permis tokuta na yo lelo oye avant coronavirus ya combien de fois tozaki bambiscade ya nungu kuna bango beta missile arme chimique ce qui fait coronavirus atalité n'a pas rebondira arme chimique contre ba oba so bundana donc pandémie na bima soki mutu abimisa soki ya yango moko soki ndia nini eye lelo est réconcilier tous les bateaux dans conflit tous les pandémie bokosone la ni nye ba pauvre ba bola biso tuna kati kubata mandenge moko tango yawa e comme ko somba lipa na mulongo zate poza milliardaire batekelo lipa mopiko mobola lipa moko ba tutu mulongo kuni nazo bando ba shema lelo ngo biki épargner tena bana nzambe bakufi oui ko kufa ngana sepelaka na mpe na permettre ngo komela tanga oui koko fait moko ya vie qui sait ça on peut magnoler le cas mondi kaka au terme de dépense bana mutu pasi lo yenge mbiskat ko sikola nzoto chaque jour banyongwele ki trop docteur dit ka we ya o ba kende to ko kende kaka mais papa babi vie eza bien qui causer la muta kufa vie eza bien mais si ma vie vie vraie vie eza to kufa kate to changer na mvelo pe ko représenter biso na mukili to boya kande ko wela ko kufa 20 pour ko salaire ba bengela kyote tala ba bengo na 16 heures na 6 heures teza mule pe ba ya maturna na yo na to umela mais nga c'est le challenge à vie déjà ko vivre na Congo c'est déjà plus qu'un donc pembe na liwa oui faut ça guérir pour tellement na kisasa to ça di bandana tina kasho corona ye yango ye que notre ce que ba vivre combien va corona ba kutana ba dégâts danser au côté de madame Musubo tali moi sina bana bio za corona paina luka yo yebi lipa mti sur la mgina retel ma ko kwa le cas de fsagi yo to bi mi manka na tour atongo zo zela ba dia po ya pourquoi tala mboka ba schéma donc on est sur ma caméra mi kemto to vivre na ba dega mo moni mwana muke ba consoler que soit na milikité ti ya mwana muke ba 4 ans or mwana moko fa so ba formation milikina ba kwa ker pose la mira bela maladie te po ko bota mané kemba kimi on a ki sasa mwana beba komida na ba 2 mois et demi fufu na ya Mungu apamba yo tena mbeba mela yo mwana bango kende yo chema na jepsa yo to bombelo to bomando to ko telo mili ki to rupa ba fufu po mais parce que ça mwana muke bongo yebi ya yo na lera mabeto salani faute mwana ko bota pe musipere côté tinda rabani senti bana on a payé crise micro tinda bango bana mingi te mais bino bi fournissa tala fin du monde ko yana ba signe personne la tantôt ba to te ya même to bongo la mitemati ba passer ba ya ba yokati ce que zotala
nombre bato qui nous paye la moto na lifelo et les belé pour enda qui ki bango ce que la stratégie ni ko sala pour te ya bango ça kutu bible te ya susu bango yango même moi mon papa pandémie yo épidémie coronavirus yo so muta créer quand le na ma c'est qui on a créé bon peut le côté le kaka na canal la mutu peut ça dégâts yango yé ce que exemple là c'est que keba et comme ça peut fin du monde attention que fin du monde que corona ngé panzani pende bomi biso tout bato ba quelqu'un crédit de robo ya ko nzambe Béglise yango béglise ça surtout comme ils sont qu'une église pour prier corona ebino sikoyo na onenza bo nzambe pas sur c'est keba bon meka ko comprendre nga déjà na basini que na za danger na chebino na mukili bo comprendre tout na mukili comme si mukili ko la bino et belle ba ko ba milliardaire ba mvama to moni mukili bisengo to moni mukili bisengo ko leka corona ngwa cha biso to pese mukongo comme si bandalo ba ko yakile lo yaka te so tant que na ngulu ngulu amoni que na bwaka danger comme la on a prévenir bon na ni corona tout le mukili monde entier aussi frère le quoi siffle match bon que non mi-temps tout le monde n'a parlé moi na bébé maman mi-temps balabala vide parce que deuxième mi-temps ce qui est aussi la solo ndeto zonge na ba o ba tchaki finalement c'est qui ba ceux qui ba mbongo ba ko bomba corona bi mi brisque 4 biso to batame banda ko to dame ba di ndenge nini changer système déjà deuxième mi-temps na to penso so comprendre dans la période moko yebela confiance Cécile neti ngana ni bande ko baleka su de na ndaku te pinde ka monani soto solande ko fotamba neti na ebité otama na kitaratela munene ya transparent pour ma soeur na tout ta kitaratela so so ko na cachette otana batimi ba mi balé on voulait na cache ne fotamba na kitaratela na ebisi o corona ko mi jeté pour corona on a compagnie te qui ça c'est bobo te le cas mbote zakana awa me côté badi o saka et puis les okam qui ça c'est côté corona oyo kutinga na mambimbi na nga ozo senga ka olia ata na fento yako liama kutunga sana bi yako chama boko elaki ke c'est que toi na corona ko yate yo mama ko sukeli ma ozo pe na ko na o sape ma yako lia mukemke ela c'est que yo pe mu veme le ka olia corona yo bidialia mama ko na bebe la so sa corona so sa corona to china moto yo ba utane shini ba ya to ko dame bino yo ana tika soso ba kunde mo bimba ngana zotana lena mokate na kozana susi ya mutu ya soso ko le ga ya ye bemba mutu o kama yo tata lupango ibi locataire lipa o makamezo kende ozande balika do po penda ko yinda o kama boyo ke sukola mukyo tiki njongo na moto moni musini moko balongo le retourna na mutu tout méchant de la monité po makamto kende zande kwata période yo na ko ce conseil ko so mananu elambate Zombongo tala keba kengela mi bato bateka biloko kolia poto zomona kwa liboso zo kina mamo lidi na pesa conseil ya mukia na tika ba gaspillage on ba chaque fois na ndaku to boite kolia malamu ezabie soki bozaka déjà na page wana bolongwa na catégorie via kolela ezate ko bonga wa ba net ba délestage bobonga ki mwasi mwa bolesa so apesa bokitruka mwambe diata na je comprends pour ça ça moi na ngasa meli miliki te ça capricier siko capricier ngo miliki peso mwana te nyeso ko mikaka siko mwana ko melani tamba bisa bino bon même ba esprit assez ya guerre mais esprit andako mais tom suba na mususu bazalata basali bongo oliate na ebisi yo bana mikolo neti nga formation na kati andako tous les mardis chakula imbwa yo matembele na nchela bana ko chape mafute ko kabiente matembe no bebele mondre mo makasi na former ba na tala mwana ni oza guerrier mama boko la ba berso wana ki sasa kalande ba chaka bana ba berso ba kwa ke mikolo tokyo ipo na zote na formation mko na kozala te boko vivre malam so même na via lix kongo ya passe na même bino miliki parce que na transférer na Angola na zo pesa ba shema o eza kwata tchati ya rouge pesa mwana na banguba boka likolo net bazodinda me baza pesa bango mapa mikoko li makasi mwana kolia mwana petit yo sentir que mwana kotinda Angola ye awana diama mais somo ndika mwana mukia ali mukia sandi ona mwana mukata basengi okoje kotinda te akendo kufa pa pamba de ma mikolo sei na bana otela bana déjà 7 à 8 à 9 ans chama ina mutule ka oteka nazo former avons à la dia commerçante ya bo mwana sikoto fana ba totana minivele ke pamba ye pas sokola est-ce que quoi bakati corona to pema bana ba tiki kola po corona ye alors tout monde sokola déjà nazo pesa ba schéma vie sur le timbre ba périmètre te au relais le quand quoi ya nyongo vie eza technique de guerre ay kangami bimisa b bimisa c on a ça yo ko ya na mukilo kwa mopaya to ko tala mukilo sa di banda te biso tu ba challenger nana ki nana on a ça yo ce que baby beba mais beba n'esprit bien
et te bobo te le quand on anda ko mikolo corona yema saka fufu cette kali katikati ko la mo benga batanda on dirait ONG mama koko ya filo mama ngatala ya bino yepinda ka baka ya mofema mais papa nzamba la vito kabola te kabana ekenge me kabako kabika bakabate tant moni corona esonga na frame nazo pesa ba chez mama ko so comprendre nga tala bobo te le kanzambe te to za biso tu batamukili to za na bobo to na malamu mais na makamzu talaka exemple ngana zi cop nazana ndako basenga na futa $50 mais na zi cop mo benga na zwa $150 cop on fona zana na ba pesinga cop ko na zana kiria 4 personnes na linga bon normalement bango 4 na cop ba ko se pour ba na mutu mala mais moi na futa mbongo ndako koka ezate na nyongwa ndako $50 papa le pense que le penda suka fona peso le lo parce qu'on a zi cop à $50 cop on peut na tali siko ngapi bobo to le ba pinga to fona bango pia ka 4 jours. Bon, biso beto na bana masa to sa ndeni me kope ko le linga. Est-ce no benga bango 4 pour ba kumisa ngaba zo kina mutu malamu. Mais ngana bi mana mankana ki no so na papa le pong mena se ko kase ko zombongo. Berer bo sala. No benga pire moko. To geti kana ko. Na ko pango petanto ok na bino manager yanga mo na kopi nanga na groupe yo. Ndeto ok ne yo ko sakaka 50. Nete so comprendre chez moi. Ata to sali ndenge mo ko sakaka 50. Pesa kopi na nanga. Tant que tu sali cop simbi papa sili c'est dans l'avance on va payer on a payé 50 ça on est tika nanga naye to est-ce que côté ba masse batikala ki ba ki copité la ndanga mi ba lewana massa bozo taba 10 yo bo que sauver nanda so que payer ya payer bongo 10 ba kaboli 5 ngana bi misi 20 na payer bango payer comme la 15 to renforcer bango parce qu'on a eu 80 ndena kena futi ndaku 50 ba moninga mutu mala moyena longwa 30 siko koti ni économie bana salela ka sagesse ya kobata na vie o nuna comme ma vie na kibolo loto si occasion nyoso tandi mutakala po ba mona mutu mala mona siko tkeli ko chola manjoko ndo pesa ki bango ba cop na pesa ba schéma vie to komisa nzambe nganga te mazanga sala biso na stratégie alinga pe to bonga comme si biso moko to forcer ki menda puyaki so comprendre ba technique o moni mikolo yeba mukinde to keba nzela zaka propre na 60 nzela 2020 ba 2019 et comme nzela banzube ko tambola force de kenge ko nuna na kisasa ko mi ba panta to liaka bien ba biska d'activité pe ko so noki ordre la prince si là ba tutu ba comme na désordre ozana bandi na ba ko bomona na place ça pour que ko pia confiance bi pia ata corona te na makamusu degeza donc ça comprendre tant on se ba ke nzambatika te nzambe mo kolom ki so merci ba technique de guerre yebi biso ndeto linga nzambe pe ya profiter le quoi malade yebo to sembe la makasi linga nzambe afata ngo danger comme la yo pas protéger au malam on a zeb ça yo période de peto ça confiance les gâtés so comprendre ngana temps so bi confiance les gâtés kengela ba périmètre tela nzoto no ba rétroviseur 5 ans na garde corps pour période de habiter c'est que nata mona ba kitata là qui traite la contrôle technique ya yo moko otomotam ki osonde ndako musonde ko ta awate sona ke pa ya filo na munoko zaka nango ko cholanga pa pamba kanganza la kende luko ba camarade bo kopira na bango tamoni buzo bana yo mapota yo ezate na je souffre yani bande ko mususu nde ba panza ba sango libande bande ko na bango ba kosa ki ba camarade na ye nzo ne ndeko na yo me alingaka yo bien te azana posa ya bonga fa par rapport na yo soka moni yo kope bande simba akomi jaloux ya lingi na famille ya bala yo avant yo or ko zala leki ya ko bale tali mutu teza ningo bolingo kuti yo ko mona ndako za tanto saka ozaka na ndako wana bangonde baleka ko na ba staff ba so mi bala ba kombo me ba so chance ma bala te yo tanto na bulu na yo ko kuta mobali moko aza na ngoto te so ko lingo na fa normal pa bango ko minga ngambo ba schéma vinde mikolo ke ba contrôle technique kolo kameza su libanda te même chez bino bandeki ba kozala kolo kesaka ya butute fiancé aye bosolo litango pesi mukongo yo zaja ko kuto aye ko tala yo zate apwati ndeko nanga propre makambo sala mobula zaka nango tadi chance ko mobala serrer le kola yo nzamba sunga est-ce que pesi conseil malam tango no mona komike bake o kama mbala zako ya pressé moya susu yo ba lokanga to 5 sa famille réunion église c'est banfutema rien que ba contrôle technique à vie conseil no pesi son comprendre nga sata za koloma sumu nyo c'est tala satate to voit faux pour na biso vrai so on diminga un jour na biso vrai do masumu so eza biso moko na yebisi yo biso sata apesa fait vert ko sala masumu ba branche ko kota na profondeur ko ma biso ngai makamususu na zo ba ki koto eza passe mais vie na ngai ezoke na kaka comment na meka ko mena masanga neti batunyo so na découvrir gwa masanga banda na mela
mais natikala piaka comment likambo ngo nazomona ke masangezo tanga na manka nazo progresser te mais soki naza piaka nazongi normation na zimbongo orena sala bokipation ko bomba ngamo kuma mona ngamu tuna vina baninga nazongi no mpesa na masanga or masanga one ko msanga zoba tutu bazomona nga bolole mais eloko moko zo rendre ngane mitile zo misanga mbesi nazo tinga manango tango ko sala piaka moni mutazolia fufuna e okomi jaloux pesa nga ndambo akabakate aleki ye moko or mbongo sombi masangele ki mbongo sombi malewa stratégie à vie. So bi contrôle technique vite na zo peso dans Géo 2020. Tomi na challenge. Et ate que to bota na famille 8 to za bobota bi kabaka bate. Na repesa bino pante po bozo renforcement mais ko bongate. Le beza la mingi na pesa no bobonga. Ngamo no tala na foyer na famille ngeko zala ndenge yebela schéma. Mikolo yo e yo mate ye na mwana to zo kima. So na moni ke mwana zo tanga kilo banga kanga biso baboma biso na ko sundola mwana. Bandiango papa na zo bisa yo so sali ki buso ba rotika vina olibela on comprend très bien na comprendre yo na yebisi yo vrai banga kanga bino sundola mwana kima bakanga mwana baboma babi mwana sali pamboli pona biso bakanga mwana baboma yo kende luka mwasi mususu be mwasi noka wana bobota mwana bopesa kombo na ye prénom komba kufela ki na zamba soki osala répondre boboto linga bana koleka tomba okanga bino babomi bino nyonso famille na bino suki wana abuo pia sale la sagesse on a te yo sagesse moko même l'école kozongote zonga giga et sengo na yo emema ona makambe bele to ko na manka ba peso su faute après avoir ko sunga bato no boboto mobimi zoba ko bele baleki ba finga ba ya ba bolole po ba ya ba bomanzo to ko sunga baleki na soki yana bisa soka masaka zoba toleka ki ebele to tembe ke mudongolo kwa singa soka pima ki ya mabe apesi pesi biso tant to zuna sim to komi se zoba ba vie on moni conseil keba au 2020 zonga sambela nzambe contrôle technique église le kamingi te luka ko posa la ponza ba ko pambola mazota la canal royela bima kende pa kutina mapamboli to tire ba prière ko tiki kungo mi kangela alléluia alléluia ba fasa mona ko prière makasi mais na tongo bima te po luka lipa Nicolo Luka métier nyama lokola frimaza na métier bongo yo schéma yo somona frima la linza la tambole pa banzinzi ba sungela mukoko la lipa le sabana et alors qui fume si la gana qui fumi ti batala na kawana ba se rendo ko kufa moka mema muninga schéma na mona nzinzi moka fanda banzi ba fumi ba se 3 bakataka kufa nzoka tellement qui pose faut ça ote ko tonna nenga manzinza tonna ki ma bouger po umeli mingi na moka ba fumi ba mando bouger pas to ba bouger ko tolo ko cheka be pain ba mo ba fumi musu bale ki ba timbeli ko ya kufite mo to mema ye schéma vie so comprendre nga zonga auto la pète 2020 corona ye mu pepe dosé elle to so dosé na bandako ko tsaka hydrogène changement de fréquence ko changer ndako progresser le ngwana buzo baba ngo kangami batumi ba fandi yo na ko caractère na meli bien ala la kate famille pauvre bobongate bozoke na yembe ko bakisa ba nondre makaro a rouleau yo saka na vie o kotini bangonana bokoma ko batana fonte batata mwasi mutukuta luka kambonga sana bane bele lokola yote ko pesa ba komona mapona ko batele ba kolisa bango oyo ka ya filo moni mananga ya dudu oyo ya John ya moseka okoyeba yo nga pointe mvo mamoko comment mutaye na quartier mvo mamoko na quartier mutumoka bocho ko papa nanga mbongo pesa ngia pesa pona mama na kimoko kendo bota mobai na zanga kata 100% tambla ko ndira bungi écoute mvo manzo bima na fatina quartier talini alinga bote mwana ko bima suko ni papa so ka atake ba pia misi moi $50 pesi bango moi chama ke bota tala apesi ko mba patron patron tum comme ça sur les canets oh kanda tala kitala ba to belingo cha vi kaka ba to zo fournir ba to no mukili sako ba cha ba to bien kaka pas makabo papa mbote en train de célébrer remerciement ndinga pesa $50 quand même que c'est malam papa bati ko bébé ye na pesa kombo na yo tapa to on dit malom ta meliki nini tala ba dega tu ne bota mwana mususu na pesa kombo pina fatini na yo oyeba awa faut que yeba likam to soloba ye azuka oyo wana o sérieux zakaya ko luka ko bonga na été ezakaya ko luka ko mboka mobimba ezo kimia yango afukami asali babiloko wana et puis oyo ko pesa na nous faute asali mabe asali bien lokola bato bazala na tango bible kala batalaka lokumo nzamba tombola bango te me batala ko mikitio bazalaka nango
pendant qui va passer monsieur ba bete ko mabaku nde na yoki na lobité monsieur ba lobi o ba passer ba bete mabaku nde ni ko sala nde ngwana ependa mosala nzambe munene mais munene na yo pa nzambe n'est rien yo quand combien bazana ba combien de batu bazo ba titre na monde ba comme batu minene na pays to banga ba ba CV le kandelo mais tant ba kufa so ba bete kisia ko bomba te apola soko tie bembene même na mutaliboma ba pola ndenge moko est-ce que qui titre mutu ezande na mukili pa nzambe titre za raté yekuta taliba ki capacité qui passer na ita taliba lokumute à ces milliers passer ngama wana nzambe wana jana CPN pendeza passer moko et belle photo exemple na ye pona kolonga na via ko tshaba galon ponza masai na ngana mimona kina likiba ninga nyoso diana sepeli de ko sambela pona makambo ape ba sanga ba lukae non mutu no mutayebi place aza tanto pe mutu msazo sala na chambre koti veiller ami kanga koti jeune ezala kanango ko bakati ko 500 simbité prière na nzambe zaka to ganga batu bayoka ndeba kite mosambeli ye prière musu mutafandi nyama zo prière na mutema tanto za action mabena biso to pesa ka valeur na batu bafana na mutu be mende balela ba onde bande ko ne propre tanto mutu msafa na suka na kiti boche kata si matema mi baloka cri zo ndé mama na souci ko le batu bazana mutu be ba ngaka influence mais ndé ko le loko so comprendre les schémas na nzambe bakena na fraternité linga nzambe na vérité ko prier na français ton anglais ne pas dit que prier na ndé osala exaucer avant par rapport à bataki Congo na kitetela que ba ozamboka ngana quand ya so kangi ba verser bible makasi ndé mama kama nzambe poussa ina yo non on nzela nzambe zande na vérité na motema tambola ndenga linga to saka prière te osala épargner que oya kana mama ko ganga ka alléluia libakum que Jésus osala alléluia et ba na suis tenté au moins on appelle ça bataki mimi pembe non je suis tenté c'est l'enfouté non wana nzambe te na nzambe ndima na motema avant et puis so sambe lo matoki to ba tentation ko yakaka comment ça na poso bi ma champion so kuta na adversaire coupe ça na valeur te faut affronter so sambe nzambe faut kuta na bataki ndenzela ko kinde choko na pamboli yona ba chaque fois oya banga ka bitumba satana seka sambe la likolo likolo so sambe na va normal bas netinga so même liwa je suis prêt. Parce que bongisi nyonso muto azelaka aosepela na liwa bo seka mibongisi ye moko alobi to bongama libela bandakala liwa batu nyonso bakufa na mabele bakenda na jaki boko côté misu bakenda na kigène misu pe bakufa na kibo jeunesse et ateke basalaka masumu ebele nde bakufi na makambo misu ezapeka nzamba sepela zo ya avant donc tout est permis donc nous peut se conseil kolenga kalikambo moko te na visa nango sain sauf bongisa nena nzambe mezala courage penzela lipa tshela ngo mutu ko bonga to ko zwa sans feu pesa ka lokumu na miso ba il faut le kana licho ko bonga na yo ko mona na miso ba makambo zo sala ba zo mona ko liboma ko poko sa ba tumsuba sangani abeteli de to ebela kae asaka bo etin ba to so ko landi bango ofrener violandi bango bodindi landa bango te kende za loko la baba ata bombe betisima mukongo na ya tourna kata la te po ayokite na suka tango simba kaka bato baseka kiyo ba changer langage ti abanda to mona mais azeka na mbama 3 ye penza amona ki vision de loin tango bazo kumisa yo bango bazaka place otika ki ba bango après ça bango bato ko senga ki ba na vie omoni ke banga na vie na okabiyo ka yokate nga challenger a tembe na bimsaka tous les catégories na roke na zamba bena na fufu na ndako na tala ndundi atema tembereza no mona matiti moko esprit betika ndo eza pete be chofango ya matiti papa lia kongo nda matembe no matiti ata kongo be lobuka buka ngo eba ko tokisa mona aspect tokisa ngo 3 fois comme pete ko epina conseil na pesi oza bolole te papa osuki sai na mita memeti na prolongation ko lemba ko tika prolonga comme ndunda yo comme na zolo ba otika na meme penati na tirobi au comme o dongo luka pinara iye wana shema tala mna peso za mukilimo ko kwata kala to baka ndunda epina na matembe na pondu nyoso ebaka mwana simeuta wapi mtu moko bana kama okate ile kia fuya monita talika boro okisaka saka bete bepa adama tonda pesa voisin ton c'est tie panzana biso to dama si olenga na foza de bima Diego Kao ya découvert ta vinette nga micro comme na concentration puku na kocha puku na document misu papa puku msubalia papa puku andanga na komona bango mi fia net ba cochon mikolo no lingi la binobu na utaka wapi na zo zonga bena moni pango be yo ka solo ataba kana na poko na linga na betika petit masa chebino bana feti lelo o tenga me solo ataba na moto habité
bapuku moko batungisaka biso tokangi bango wuti tobomi bango totumbi bango na moto mpona kanda mais ngai mena parce que nalinga bitien nayoki solo puku na solo batabeza à peu près deuxième na kosa nanga bien ça manger mais c'est bon appétit moi kala tete odécouvrir bikolo nande corona ye bose la bono bima suli banda lopango tono sila na kana ndaku tono sila na kana ndaku nde shema mikolo bokisaka ngainga polongola zei mbo bandaka polia ifo babetele musique na victoire baluba musique ekufa est-ce que mbo atika makolia sakana na nzela kokota na compte c'est là après bina to landes ko misele kete to creuser boneti ba sardine c'est là mi touche pas comme mi fier na mi mke okoyeba na otabi na troisième po bana makilaka neti batutu tala ona lo baso comprendre nga schéma so tuku tutilo balia kena kisasa o bank sanga nani oyo dame to dame on appelle ce schéma mukili tika nzama mema biso ko chaka kakate ko zoka susi na likambo to moni e fléau yo lukando bata manano po senga ka nzambe ke sunga biso makambo esi esila conseil na pesi yo ko sa bilenga lenga to kindo kufa pamba na luengeza lokola muto azaka na pota na lokolo excès de rebattre la lokolo mingi na suka vala la kali ba kongo lokolo ngebeta liba libaku na to sona lobani batela lokolo mais ça non normal nzamba kosunga